na lignée mokoté o bango balanga biso to tirala ko beta lisusu na poto te tant que to zala unité to beta concert eza souhait ya ba collègue ne mususu te mukolo wera a okendo beta e ozala suya ba mususu te mukolo jibe fali fere héritier bina filé fabricage to ko tikala ko beta te déjà comédie la musique eza biloko et puis ba combattant ce que peut ndenga na beta bende bena to yeba siko so vraiment mamba ba lobaka eza ya moto mais na vision moko ya monene parce que ba nini na salité ya buzo ba pe bazali to na ba congolais mususu ebele ta nga sa na la takola no tcha makana de longo bango ba sekanga après oyo so nini na salité nini na salité ya ba bon côté ezali nini na salité na mauvais côté pe ezali ndeko na ngai omoni même soki pa bakombata okoti kaka bakomba wana kaka otuni kaka bayebi soki na komba towana mwasi mo azali mwasi ya kombata oyo akoma mwasi ya kombata oyo nalobi na okaka po na nini naloba nini esika basi na mibali basangani bolingo ezalaka kaka po bao basexe opposé nangi okaka photo entre la vie et la mort naza bien ngai ezali poison te moi j'aime pas profiter na babese nga na fui ya bese te nalali na lamuki nakosa oba empoisonne nga nde naza boye po eyinisa baninga na nga elingisanga no date eza nini na Olympia ce jour là bandeko baya na titi nini. Et puis aujourd'hui moi je suis un fruit de la communication nandimi teke po mutu aya kotala comédie ya salisa na Olympia avec vitesse internet, il faut tout ça les publicités 4 ans. Avec le producteur, totale la réaction, on a vu ce qu'on a vu. Alors avec l'équipe, maintenant on a changé de stratégie. Donc, bon c'est clair. Est-ce que c'est un spectacle là, mais la coquille qu'on ça la montée sans pourtant invité par collègue là, vous pensez d'avoir invité principal là déjà. La vidéo là pour la première fois vraiment que nous-mêmes nous voyager pour un spectacle. Et ONG Vida est lancé Bongo Opération Sunga Orphelin à $1 alia Amela Alata, initiative de maman Emily Setimainga Mosinzambe. Na $1 na you, tu peux sauver une vie. Notez bien, descente et cause à la Bongo na ba orphelinat Mokole le 24 décembre 2021. Mais surtout ça la bolam livre un souvenir et fond même après la mort, même après le retour à Christ, il y a misana biso et témoigner biso liboso na nzambe. Bien aimé, total ONG Vida a organisé activité $1 pour nos orphelins. Le mois de décembre est juste à la porte. S'il vous plaît, veuillez contribuer votre $1. Avec $1, tu peux changer la vie des enfants. Merci na maman Emily Setimainga Nzamba Pambola yo pour na ONG Vida. Na $1 seulement et que permettre ONG Vida bakende à collecter en bakende couper ça ba orphelin na opération meneno ba osala le 24 décembre ya année oyo nakola na moi passe mais nazala orphelin na yebi bon est-ce que o azangi baboti celui qui donne aux orphelins prête à l'éternel toi on a pour ça tout c'est ça bon $1 à pam et ko foutre la orphelin mon classe to pesa $1 ya pamba pona bonne année orphelin azanga losote sosote fufu ya koliate to bimisa Christ et quatre to pesa na auto $1 na linga orphelin on a lobby $1 na biso ya ndena oloba boy benga na numéro wana opesa $1 no ndenga na zo pesa tout à l'heure soki ozalaka motema malamu ya kusunga tala kanal malamu ya kotina mbongo na yo to le bongo na M-Pesa e-bank Airtel Money bana nyonso ya Canada to États-Unis bokotina oya koboya kopesa $1 na ONG Vida pona kosunga bana tike façon na ko papola ye akolapa. C'est le pasteur Lité Akanda Moutakala Nankolo. Situé au cœur de Kinshasa, hôtel-restaurant Renaissance Jumeaux
avec un charmant décor, un confort exceptionnel. Bon rapport qualité-service-prix. Service en salle et room service impeccable. Hôtel-restaurant Renaissance Jumeau au croisement d'Ibaya Kassavou. Avenue d'Ibaya A2, quartier Matongé, commune de Kalamou. Bozali ebele bokota l'émission de partout na pesi bino mbote. Mbote bala nyonso ya Chebiso TV. Oui malamu na mission na bino réponse à nos questions. Yande ko na pesi moyini nanga mbote, moyini mbote, moyini bonjour, moyini nanga bonsoir. Chebiso Télévision, chaîne Oyo Kokani na yo. Voilà, nous sommes déjà avec le président Fiston Sess, le boss, le patron de tous les artistes comédiens du Congo. Tous les awa, nous avons aussi la tête. Nous avons vraiment des artistes dans notre pays. Voilà. Maggie, président Saïsaï, c'est moi qui ai une émission à Bisso. La bandi, il y a le besoin de faire retourner belé. Mutuna, on a eu premièrement, comme on a eu les lois, vous allez grand. Peut-être que nous avons eu un tombongo. Vous avez ma pango, vous avez mis tout à cher. Nous avons tous na garage. Récemment, en 2021, c'est que nous avons mis quoi que peut-être nous avons comédien, comment le rôle patron, artiste comédien, les comédiens avant nous pas si ce qu'a pu faire c'est grâce à la cotisation pour nous peut-être au Kabola, nous thème où il y en a à rejoindre. Peut-être que nous tous va se retrouver nettement. Voilà. En tout cas, d'abord, un grand merci et puis mes sincères salutations à Bakino Soubazou du Bakou, pour l'occasion pour l'émission. La commission nous a bien bon mon épaule dans le délai. Après, ça va se paiement et refait. Amen. Donc, nous avons la question à casser. Mais l'autre, tout le monde est dit tout le monde. Na Congolais, tous un problème d'organisation. Tous un problème d'organisation. Omoni, les longs à l'Obaka, Mundele a vécu à Nassima Mabé. Je dis, tant que les gens de Tomakas, il faut vivre. Il est temps à cotiser, à contribuer, à réaliser que même quand je serai faible, je vais jouir le bonheur et Moussalo. C'est ça qui nous manque, nous, le Congolais. Les Congolais, ils sont dans Tomakas. Ils sont dans Tomakas. Ceux qui peuvent aller Lembi, ils sont sautés, à Lembi. Or, tant que nous sommes dans Makasi, nous devons préparer tant que nous sommes là. Tant qu'on a réalisé, bilo connecté, nanda kozala bien. Bon, mi tout que ezali kaka po biso valeur na biso ba artiste izalaka situé na ba bien o ezali contouré. Parce que nous vendons des peut-être bilo au monde o eza palpable été. Peut-être bilo au monde o eza ya mupepe. Les lots, puis ce que tu as dit, ah, j'ai un peu à confier au milieu de la Sabanda, on a vraiment pour avoir avantage. Et ça, avantage. Tant que producteur a bien la gilet, tant que producteur a bien la ouera, tant que producteur a bien la famille, faire héritier. Azo ta la valeur aux entourés. Sur le biche que na copo to ça la fofu tanga $20,000. Après aller sous la sapate, tu vois. Sur le sapate tu ne dois refléter, il y a mutasima déjà $20,000. OK. Parce que souvent, bateau baya européen ça sur la COP. Baya kana liboso na lilobani. Baya to ça la COP. Amona ngai yumate. Na yepete po abongela na COP na. Donc pour amona ke obongela na COP na yote, fa uto déjà ba valeur précédent. OK. Il y a que déjà na sala ka COP à 20,000. On monte kana ndelo ka 20,000. Donc ici na sala COP à 50,000. Donc il tombe sur l'affaire au petit montant. Ba valeur où les alliés contourés, et lié au montant on a que vrai à l'obéissance. Alors pour un secret les alliés au tchaka rassuré dans le salle, pour accepter que l'on la poso ya kara kokota na poso ya seka. On a aussi difficulté on a na biso ba artiste. Et ça va na biso ba artiste ils ont tout congolais. Aboya ko risquer na commerce.
mpona komata na échelle mosusu elingi koloba nini lelo na bacoin na biso tozaka na bamama moko boye atekaka nguba ça fait lelo 16 ans azalaka na sakombine moko donc maman wana déjà yebike nguba nanga nasomba sakombi 1500 naganaka 6000 yanga bénéfice nanga nasalaka nango boye et puis nazongi kaka na même coin na nguba devede aobanga ata komatisa service na nguba na ye aomonaka te na bakinde nanga balandanga mpo nguba nanga ezaka na poso te nakomeka mpe kolongolela bango poso mais nakomisi libanga nanga nguba 2000 est-ce que solo longoli poso te il faut komatisaka mpe qualité ya mosala ntango yo mati eya na bato bakoya koremplace yo esika oyo ozalaki oyo mpe bakomatisa lobi balandi yo bamisu mpe baye koremplace bango moto akobanda na bakalite na babien nyonso ndenge na mokili ezalaka boye aza ti donc secret nanga ezaka kalite na nga na mosala kondima mpe nzala c'est ça c'est na ndima nzala omoni nga biloko nyonso bato batakelaka ngai apres bayaka kopesanga raison plus tard tozalaka awa biso obandaka kosala batéâtre bafilme na biso avec baproducteur Pasteur Pacheco Kouitila mobali ya mama Florence Kouitila que je salue aye mpenza avec maison na ye PFK production Pacheco Florence Kouitila production bango bakoya koluka leader ya groupe leader ya groupe onani saisai balibero la yo organiser filme épisode ya liboso na ya mibale bosaleli bango bopesi bango bake bateki et puis bakoya soki film ilandami bien so bato basepeli yango mpona kosala suite mais ntango eloko wana ekufi baya to bake nzonzini producteur so ye mo akomoya na histoire na ye na bacameraman na ye yabengi kaka bino boye osala mais ntango ngai naboyaka eloko wana pour sexe aza parmi bacomédio bakota nzonzini te bayaya baolanda basala badesa nzonzini yango yo osaka nzonzini te mpona nini lelo ozala na bafilme nde mo ebele te nasala mwa nzonzini na banosala nzonzini na baproducteur kaka oyo babande korespecte banorme ezala ya salaire ezala ya ndenge toyokana ye mpona kwa bafilme donc lelo tout le monde aza na youtube chaîne youtube tout le monde youtube tout le monde chaîne youtube tout le monde chaîne youtube est-ce que ça c'est aza na ozaka na page tokosolola yango me tini toyeba nanu saisai bafilme aza te na banzonzinga aza te théâtre no même na série moko toloba awa na kini eza te mais saisai azozala kaka bien heureux azozala kaka na bozwi oyo biso toyebaki fiston saisai de patron tokazaki bon mo bozwi yango sesila mais toyi tokuti yango lisusu kaka fortune yango ozozwa wapi fiston saisai est-ce que ozosala mosala te mais ozozwa nayebi te est-ce que ozalaka mosusu osalaka nsima ebatama to mpe osalaka kisi ya makasi tokoyeba te mbongo yango oyo ekouta wapi mpo oyebaki artiste ya comédien patron mosala nini osalaka oyo epesaka yo mbongo ya kokoma voiture ya plus de 40 000 $, plus de 50 000 $, mbongo wana eutaka wapi omoni peut-être mpo nasomba voiture ya 30 000 40 000 eza cotisation peut-être ya une année nazaka na motuka kosomba te naza na bana ya kotongisa ya kotangisa pardon naza na bachantier ya kotongisa naza na baprojet na bamakambo nanga mosusu oyo eza public na mosusu oyo eza privé mon frère quand vous me liez quand vous liez seulement saisai na oyo bino bolingi azala ndenge boyebelaki ye na kala nde place moye bomonaka saisi ya kozala 10 francs eza te parce que yo olingi omona saisi ya chaque lundi na antenne A chaque mercredi na raga ça c'est ya chaque nini boye na théâtre oyo yebeli na kala théâtre pe sa bisoni eloko develi ozongisa ma koto oyo yebi ke eloko kozala nango ya gravité au lieu on se peut à côté nazali aujourd'hui ça c'est qui c'est lelo nazali DG directeur gérant il y a société mobimba ya production otobengi FSI production ndeko na ngai muto kosa ote joueur oyo asignaka contrat ya $millions mais soki asali publicité tazolela c'est que publicité eya na suka na masolo bamessi bacristiano bazosigne bafuti combien 200 combien de millions mais oyoka asigne na Adidas asigne na Nike eleki olobake publicité tosakanaka nango te moi aujourd'hui ce que je suis
je vais vous le dire ouvertement, c'est à cause, c'est grâce à mon intelligence. Il y a comédie, on a transformé en un agent de marketing. On a sali entreprise, il y a communication. Dans la maison, il y a production, papa. Parce que tu as FSA, il prend des salaka. Il y a des winners, tu as des PPC, tu as des... oui, tu as des IGF pour sensibiliser. Il y a des ONG. Non, je demande toujours un cachet. Et aujourd'hui, sur la télévision, au moment où il y a 10 publicités sur les cas, ça c'est 6. Et ça, on a comme acteur, mais ça, on a comme agence. Donc, veut dire, l'avantage que j'ai, au-delà de la chef d'agence, je suis aussi humoriste. Alors, puis le bota a plus d'un côté humoriste, bota a plus d'un côté comédien, mais bota a d'un côté DG de la société de communication. Le lobby qui le DG, le lobby na bongo, le lobby na bozu. Na lobby te na za na bongo. Nini au sali. Mais yoka, na lobby te na za na bongo. Mais na lobby que au nom de Jésus, à travers mon intelligence, je suis bien. Il faut qu'on me rappelle moi au vivre bien. On me dit que comme ça va te belé bato ici. Parce que biso bato tozu na nzela ya musala. Tozu na nzela ya bonzambe. To linga ko expliquer bato te ke nzambe apesa. OK. Toze la mutu mobe ya maikari. Toze la mutu mobe ya obadenga ozinanga na kota ki na tseli nguma na sametu aloba. Lelo na internet ndeko nanga na omona pena nganga publier nganga na. Oyalingi akomana mbongo. Appelez numéro boye, contactez numéro boye. Et les gens contactent. Mais pourquoi pas biso pétrole là qui s'appelle Abatuke? Nzambe na bon mo ipe azali. Et belé ba kozwa ka tepe ba kotika la kozwa te. Pourquoi? Parce que bazon di matériel ba toko ba sai sai. Nzambe nda pesi ba. Ba toko ba sai nzambe na pesi ba. Aux gens maison de production, aux gens caméra, aux gens matériel presque neuf. Dépôt la cabisso film moko jusqu'à maintenant ça peut faire néanmoins 4 ou 3 ans comme ça. Aujourd'hui, on réalise la film, mais la publicité, je ça la participe. En fait, c'est ça nini. Aujourd'hui, on dit n'a pas ça moi. On est sur film, n'a pas ça moi image moi OK. Au moins moi ndambo qualité on appelle ça la publicité. On a pour arriver la qualité wana. Parce que la publicité ne se fait tout ça la qualité supérieure de botal la biso. OK. Mais la publicité on a là loba. Oh, t'as la rappelé, oh, qualité. Et à un niveau où tu vas filmer dans le canal plus. Pour tout s'en sortir à un niveau, on a pas cher à faire. On a équipe pour pour réaliser un sport, il y a 1 minute. Nous avons film à 90 minutes. Donc, pour toi, 10 000, ça a 1 minute, fois 90. Donc, 1 minute, nous avons mis ça à 10 000. Donc, 90, 1 minute fois 90. Donc, 10 000 fois 90 doit être égal à 900 000. Presque 1 million. Presque 1 million. Et puis, 1 minute, tu vas attendre que ça pour la publicité. Tout le monde va passer à la publicité. Tout le monde va passer à la publicité. Pourtant, tu as 1 minute, voilà. Tu vas taper sur 1 mois. Ah bon? Tu peux 3 semaines, tu peux 2 semaines. Pour y avoir des films, il y a des années. Talala, film à Souka Jackie Chan. À Sala, il y a Yemoro Jackie Chan. Film, il y a Jackie Chan. Tilelo. Talaba, il y a Sala Titanic. On va ça sur film, mais sous temps. Au moins, il y a ton message, tu tournes à lundi, tu montes mercredi, et le jeudi. Bon, mais ça, c'est le mois. On a pété mon abonné pour y aller. Et ça, on va mettre le barat. On a beaucoup de gens qui ont Zambie. Mais tant que nous avons fait, on va battre. Il y a un moment où le président a dit ça. Fachi Beton, Azwaki Okonzi. Spectacle à Liboso, Oyo, comédien tellement de Bosso na Ibo. Ils ont dit ça et ça. Ndé la FCR que Zara na yo Mokonzi partout. Mais Mukolo comme Mokonzi, ah on a Congo. Ndé Ogoyeba.
makambo na omona te. Pourquoi? Parce que na Congo to na place moko te ba yeko la président de la République. Il faut okota kaka na kati. Ndo ba no comprendre donc les opposants na ba no mona ki président na sanso. Ndo ki président et rendre sanso. Les gens n'ont pas autant de temps na kolubake. Na tourner film na ba na ka sa ko tourner film ta ko sa maboke nde to sala. OK. Mais tant on a commis na mamba film. Na ebisiyo. Mais il y a un homme de ça qui est haute trahison et ça les mains sur ça y yo zala pire bateau bon to qui na ngonde ngono pe le ba mande ngona pire bateau plutôt j'allais dire il y a maman Olivier Lembe il y a président Kabila na eloko yo sala et ça là que lelo bande kona ba tinda yo ozala musika na bango eloko salema babenga yo n'évite de rejuger ngonde ngeni babenga yo comme traître donc au sala haute trahison. Haute trahison. Ben oui, mais yo zala anniversaire ya maman Olivier Mengala boya awa. Fiso c'est ça na côté ya moi na même fiso c'est ça oza pour na c'est ça bango. Mais le comment peut-être sala wana est-ce que on regrette na ngote que mabe peut que koya na simelo bona. Non. Et puis na konde to vivra boye. Et pas nzambe biso so la sonde mo. OK. Mais o etikali eza siko nzambe yemo a placer moto na mo. Il y a des belle la position dans la place là l'équipe ils appellent la bateau belé on a la position à placer là bango à l'équipe na yebi na ngate et là on est obino bobé na trahison na yebi na ngaite et là on est obino en fait baka mutu pe na lingana pe ba sija moté OK na linga pe na ba sija moté vraiment en tout cas question là nous te répondons tellement trop, te répondons déjà tellement trop. Les sondiers, tout ce qu'on a fait, à ça, on a fait alternance et salamon en Boga Nabiso. Président Joseph Kabila Lingwe, Bayambani, président Félix Tshisekedi a comme président. Alors, si on reconnaît que le président Félix qui est commis trahison, c'est que non, il traite Tshisekedi. Parce que toi, on a peur et alternance. Moi, je suis Félix Tshisekedi déjà trahison. Et ça, le point est que vous avez Kabila. Il y a un président et un traître. Parce que il y a un président qui a fait passation à pouvoir pacifique. Pourquoi tu veux père et alternance? Je veux dire, je ne sais pas si comment on a dit. Si on a président Félix, un gars, non. Jamais. Mon qui est en train de Yves, nde bozawana so comme président ya mboka na biso lele nga sa sika nazali o etikali ponanga ko pesa yo ba honneur ko encourager yo pe ko talisa yo koteni ya ko chalokolo te moni ya mokonza zalaka ye moko o etikali komi batu ya ko salisa ye donc batu ba comprendre de mal o etikali komi batu ya ko salisa ye mokonzi so ka batu ya ko salisa yo te boye bake kolokoza koboya kosalisa mokonzi ya mboka eza d'abord komilekisela ngonga bino moko sans le savoir congolais toa na niveau motema mabe moko boye obi mokili nga aloba eza kwa buffet c'est-à-dire que moto moto na sani na ye tambola na buffet bandocha biloko yo tondisi sani kota bakwanga kota bamakemba kota bambinzo so okoma liboso kuna eloko elingaka yango wana mais sani ese tondi nde bato ebele ozomona baotambola na banzela atondisi sani na ye na makambo ezanga ntina baquerelle badiscussion bahaine bajalousie ntango akomi na kote repas ya bénédiction ezali sani plein place akotya grâce eza te place akotya bénédiction eza te akomi isi bayaya bineni oyo oyeba neni ke babiloko bien eza liboso botinga na tondi nani atiki yo tondi obosi na yenga te poni na yo nanga to bana omona liboso te excuse nga nazalaka na maîtrise ya koyeba natondisa sani na nga na ba n'importe quoi te mpo nayebi te kote nzambe azomema biso ozomona donc nga nazalaka susu na makambo koloba te na makambo wana lelo ata soki bakonjo baleka kala bazongi na bango lisusu kokata ndenge biso tokotikala na
na d'ailleurs d'abord na kotika la kaza kozala jamais opposant yango babenga bino mpe baflateur artiste comédien baflateur artiste musicien baflateur c'est par rapport à baacte ya boye est-ce que ndenge na banga ndako na ngai boye esi omona nga nake koflate nani bakonjo nyonso baza na bapouvoir awa bayebi nga bien mais soki omoni nga liboso ya porte na ye c'est que naosala 5 minutes wana mpona kota parce que na ye siko kandi tofedi nde tozalaka boye tozalaka même oyo babenga na anglais bacélébrité toza bacélèbre toza balumière ya mboka oyo toza bavoie ya communication osomona mabe bamboka na biso ndenge ezalaka boye bato so baa na opposition balukaka jamais bato oyo bakoki koloba est ce que fayulu ana besoin 5 minutes po ebi ne question na kede njili bango mo baoya oso comprendre oh président Félix ntango azalaki mpe na opposition azalaka na besoin ya JBT azalaka na besoin ya oyo raté mais ntango akomi na pouvoir alongwe opposant akomi sikoyo président parti au pouvoir ntango alobi parti au pouvoir akomi président na ya bato balingaka ye na ya bato balingaka ye te soki alingi communiquer aocommuniquer lisusu état opposant aocommuniquer lokola président de la république azokommunike banda na moto alingaka te na moto alingaka te bato balingaka te mpo bayoka ye bayokaka nani osaisai bon saisa yebisa bango ke tosala nzela toza voie ya communication moni kote bato bakomprendre na biso te mutu mosu alobaka ne pamba aza ne voie ya communication te mokolo bakobenga ye aoya mpo baocommunike kutu na biloko moko na haine baocommunike na motema mabe. Voilà, président Saïsaï, aussi ma côté il y a politique pour na moni côté moi côté na moi mingi. Lelo yo ba artiste ba presté na niveau ya Mikili, ba voyager sous sauter, du ya combattant, ba moy koleka na poto. Lelo ba ko accuser bino que ba musicien, ba artiste comédien, beaucoup bozo ko abuser na ba actrice na bino sexuellement lelo yo topé mayi de nini ozui comme on a lelo kofi kozanga ko beta na poto kozanga ko beta ba artiste moi mingi pour en tant que artiste comédien ni oui ko ba propona ko kozanga nan ko beta poto ko tasiko na mai matali mangwetali biso beta te pour ba combattant c'est ta rapona ni amsu ja ide ouais ba tu nyoso ba kota na mama ba combattant na ba banda ko beta te lelo soke na njili pa vena ngai mando no munzanzama ayebiso ke ba combattant biso beto beta te me atika na obeta te na poto lelo so oyepe na okese mo be na ngingo ba combattant to beta ka sute na poto me batika la okenda ta point no ati ba tongo ba beta te bazaka so 11 kaka ba combattant za combattant ba combattant contre 11 à 10 orchestres comme ça. Et puis, combien d'années tu as sauté ça que pour combattant? Non. Vous ignorez en le tomoni ba combien ba musicien ba on betaté tomoni Koffi Olomide et plaira. Ceux te betaté pour un combattant, il fallait betailler. Fallait d'aller la producteur Makasi. Batali assurance na yesu qui a BTT assurance aux ala likolo ya moni ba producteur do dépend na producteur ni ba artiste ba BTT na poto izaka po baza unité ba combattant bango mongo ba loka lupango moya famille moya na bitambo quelque part lupango wana soto kesi ko tokuta ba oswana bango na bango do ba yo kana ka kutu na mite mais so wa uti libanda oyo soni sandengo na bango moko basangani baswani sio babetio babengani yo to bango bazongi babando swana c'est ça ba combattant façon boketu amemela combat eza ya ngote mettre chora chora mboma mettre chora na lele po o ça dit que mettre buga façon mettre chora amemela combat eza ya ngote façon yuri kalenga amemela odombo bazali façon odombo amemela combat na ye eza de façon songolo pakala amemaka vous comprenez mais au moins
soki ekomi na ere événement moko boye batiki nanu mutu na linie na ye nanu o nga nalingaka Félix te o nga nalingaka Musitu te o nga nalingaka Katumbi te basangani nanu babengani nanu mutu oyo aye ye moko comme individu malgré aza na orchestre na ye batraité bango individu parce que mokolo baministère bakosangana bakobeta ndule wana na pete mais monsieur bakosangana ndeni tandis que bacombattant mosusu longola nanu makambo ya komba nanu na ndenge bakombata nga wana nabengaka bango su bacombattant te esprit du foule c'est-à-dire esprit du foule eza baesprit ezalaka na bauniversité esprit ezalaka na bavictoire mpa bachege esprit oyo ezalaka na baeglise mosusu longo lelo soko oyekaka na catholique obambisango moko bouteille oyoke bato babosanke bazali na église baoprie babetisango na biso po bafule soko otumboli bana ista oyo komeka na mwana na tatanga na ista parce que soki azongi na ista akokota na esprit du foule ozomona donc esprit du foule yango ebomisa noir oyo babomaka na États-Unis nabosani komona George Floyd. Pourquoi? Parce que les policiers ont l'esprit du foule. Ils sont ensemble, ils sont belés. Mais ils ont un acte devant les bateaux qui sont malades. Ils sont forts. Pour les civils, ils sont malades. Ceux qui poussent à la pembeni devant, oui, ceux qui quatre les policiers, ils sont force, ils sont union, ils sont ça c'est bon. Rien, moi, esprit du fou. Moi, je n'ai pas de solo. Moi, si je suis une vidéo anniversaire, par père, pour y aller, l'esprit du fou. Nazaki na photo na porte de Montreuil. Quand on a un ami, la porte de Montreuil. La porte de Montreuil, ils ont la Wenzimo wana. Ouais. Libanais, Bandibu, Banan, Bayaka wana batekaka biloko pe bachaussure bien o na ba magasin balongola ba biloko moko bien ba 2 euros ba 3 euros za biloko mingi ya sol pe na kena wana pour na pesa bandeko ba cadeau mon eloko moko tamso ko soma 80 euros na magasin et mais kuno ko zongo 6 euros. OK. Ba kongola pe ba ya wana mo ebele pe ba musu ba soma biloko teka ba musu na soma ba pia boy na bona jomo aye akainga na lubu yo c'est yaka comme ka ukanga te to sebele mais aye mo abine to sabe to sebele to panzani de zanga na kombata oh abendi ngai na nina pikle akangi ingeta mbamo na milembisi ngabi na milembisi ngabi ingeta niwe singana kene waleme ezabela bango abisal toza ebele ndongo na biso bena wenzo to panzani ebile to na tala bena mona ba noir pe ebele ba so mabilo la bango na ba sa assemblée metanga ba go ba e ingeta ne to zabe to sebele wana asumba telefone ingeta ne to zabe to sebele ingeta alors ingeta wapi na odo ingeta vidéo yango akoti pa ma sala mo sala vidéo ngesa comme le melani ingeta soko me bobo yo mona na be na vidéo joyeux anniversaire maman Mélanie na peso mbote la sai to kutana papa awa badini jamba pambolo na kati azui ingeta pesa na meona na pesa ni meona akei oui nga ulela conseiller wenzi asina siko bika na sauver yo ngani na za chef ba kumato bazalia ndi ba mono de solo nanga sunga ka pale OK na zingi jo wana tia sa ba chana après ba 17 ans nga après kia asai tunanga nini na lela yo forme na mona va so na esengo vidéo mais oyo sala na ki charisme ba artiste on peut dire ingeta pour ça na vidéo on m'a dit mutu wana ono ya komba asai ba posa na oui lelo komba et na chef OK lelo komba ezali na
na lignée moko te o bango balanga biso tokotikala kobeta lisusu na poto te tant que tokozalaka unité tant que baartiste tokozala unité tant que mokolo kofi azokende obeta concert eza souwe ya bakolege ne mosusu te mokolo wera akokende obeta ekozala sue ya bato mosusu te mokolo jibe fali fere héritier binafile fabrigaz tokotikalaka kobeta te parce que bato mpe oyo baolinga te tobeta bango mpe baosangana kaka mpo na ntango tolingi tobeta 2 ans soki concert ebetami te omoi mpe bakomba te bavanda mutu na position na ye mutu na mutu na baanalyse na ye. Mais analyse ni nous ça là, yo zara analyste makasi. Stratégie ni ko pesa ba artiste musicien c'est net moi parce que ba musicien bino plus ba comédie vous allez rappeler na moi survivre na sima na bango, so ba vivre mieux, bino pour vivre mieux. Alors, stratégie ni ko pesa pour que lobby musique zonga en poto soit ko sangisa ba musicien na ba combattant. Na minute to na stratégie moko te à part force majeure. C'est-à-dire faut chaka défaler ça là. Il y a moins là de ton coup sur coup. Mais oui. Ah, mais on est simba. Mais oui, faut mettre la poto, faut à la têtu. La poto, ça le voit mboka. Faut mettre la poto, faut oser la têtu. On a la jus producteur, tout préparer Olympe. Na tcheka affiche boy. Na ba combien to ça ba. Minu bo yembele. Ah, ndeko na ngai. Elo ni na ngosi la raté. Oh. Mutango to yembela ki azawa. Bon, muto to yembela ki muto bo ba ke yende komelo sa mapona e azati. Komelo continue pona. Comment caméléon, au moins so bundana caméléon. Tant que combat va combattre aux combat mon caméléon. Yeba ngoke. To rotina la combattre parce que komelo changer forme. OK. Komelo qui rouge. Ah rouge. Et ça rouge. Bon, to tche blekas. Caméléon on peut combat à la tisoublé. Talaba, babi to vivre dictature moko pa bandona so ba combattant et l'équipe même yaba oh ba mona yaba konti ba sel la biso a. Comment bien boko kota tina musala ya moto. Ndeni nga sai c'est naza artiste, il faut polela nga lo lenge nga ya osala musala. Ba yemba ka ba insanité. Ba so ba njembo ba yoka na France wana. Peut-être pour ça en français, tu as la minorité si on va débéler ba beta ngo kara. Bon, on va combattre, on va aller en France. Ben, sanité, on va aller on a un acteur. Ah, on a une comédie. Il y a aussi la théâtre chaque lundi, chaque mardi. On a combien de publicité. On a un lobby. Il y a un théâtre. Il faut avant la bête, il faut un théâtre chaque lundi. Il faut ça comme ça. Voilà. Bon, il y a un théâtre. On a appelé la mouki dans la na sala la rosa o etika leta limata dignité ya ngamoko mamamunos ya ngamoko lokumu honneur ya bana ngai ya na komi na kela États-Unis na komi na acteur a film pour oh yo boma ngai ponga na komi na acteur ndeko na ngai totika na barrière totika na ba musuko là c'est un métier noble et libre libéral oui ben nazongi na salle oyo betil sur le soleil à Olympia ben tant yo moni bazo peki ça déjà artiste musicien mabeta mais ça ya binga il faut na oser Olympia tu es sûr que concert on est beta et puis une chose tout le monde a déjà un changement il y a ba fiche voilà il y a ba fiche déjà ba tout ba vie attention fils c'est ça oye na loyenge okuta na pe wana ba combattant message ba combattant est-ce que ça zo bangate aya non na Olympia ba combattant on déjà comédie na musique ça bilongo et puis ba combattant ce qu'on peut ndenga na beta bende bena to yeba siko so vraiment ba lobaka isa ya moto ba combattant ba pekisa bato banda ko beta musique ba pekisa te bato balingi ba bando beta parce que bato banda ko beta ba monde ba saba déjà ba monde bana ba problème ko bango ba loba lelo ba nino ba bimi na poto ba kuti komba ba pekisa concert à nino a congolais ayaka awa ba beta pa ba joueur o ba yaka ko betela léopard ba beta awa Dadju do beta ga usali le hotel Dadju a ko beta awa
eza nango kaka yango na bike bato baza bafaible na bato baza unité bango nde baosibie ozomona mpo chaque semaine na poto ezalaka na mwa concert moko ebetama mais sauf que baopese oyo ngai na liste basaise wana tolangala soki te ngai na loka bandule oyo ebetaka pa jonga wana biso bakipaka biso te jonga pesi bakota to neti ngai naza boye babapela nasaisai bolandi ebobebisa eloko mbango po biso nde toza boye en terme ya culture nano esalama te comédien moko abeta na olenge bakozala mpe na mwamba wapena babake te pour la première fois bacomédien so alingi basekisa bato ata na olympia totika ata comédie na biso mpe ekota ata na histoire apres soki to bon ça c'est betaka olympia nao après olympia nao komela oya su te voilà c'est une façon aussi un peu pardon déjà pas bacombattant façon ozolobela yango c'est comme na bino yo towana bapardon oyo tosenga kutu ezanga pardon ezanga lisumu voilà osengi quand même mais na biso makambo nyonso bakombata basengaka biso awa mais bakofi esi basali yango yo moni teke kofi balingi bakende koporte na plainte mpo alingaka sepelisa bakombata nalobaka kake alingaka sepelisa bango mpo alobaki makambo bango balingaka avandi pene na bosolo na politike alobi makambo oyo bato babangaka koloba bango na kati ya kisasa alobeli yango na poto alobeli yango pardon awa na kini makambo bato balobelaka na poto mais est ce que abetika to lelo kosu te tokosala yo moni te bakombata liboso ya moto ake esamba bayebi te soki aza na raison to na faute kombe komolanda ti na place oke esamba kala mingi te so tokokontinue boye baartiste to banosumbata su te okoti toleti boye komba libanda akei alinga ase soulagé alinga ase soulagé jamais bana do ase soulagé te et mon président Nabiso actuel Fachi na union c'est pour les cas ils ont combattant ils ont bino quelque part ils ont ma culture ya moka Nabiso ni oui que le chef de l'état a pour la en tant que artiste en tant que communicateur pays à peuple quelque part et puis ba bien bino ba mikolo nini to salité vous avez pas bateau en fait oui ngai nazo toucher nini na salité naza na kati ya nini na salité mais na vision moko ya monene parce que banini na salité ya buzoba pe bazali tona ba congolais mosusu ebele ntango nga saisa na alata kola na tia makala lelo bango baosekanga après 10 ans eloko nanga esimbi ya yo bana osekanga otikali na nsima oyo otunanga nini osali te nini nasali te bandaka mpe na age nango age baninga bayokende koluka yo vandi po après oyo so nini nasali te nini nasali te ya ba bon côté ezali nini nasali te na mauvais côté pe ezali mais ngala nini nasali te côté ya bon côté na tia makala nelo na lata bakola nasali ba carnaval nasali ba théâtre ba école nasali ba théâtre ya ba tina ba camp nasali ba na jouer ba sesi de mbandaka na jouer na koma tina pede ba micho nini nasali te po bino bobo yake nazala bien bo nini nasali te yo kanisi faza la kaka moto azala passe nini nasali te pe ya ba réussite ezali yango biso ba nini nasali te pona koma lokola oyo nazali oyo bino bo sepela na ye wana il faut totelema toyebisaka bato ke pendant que biso tozosala nini tosali te po tozala oyo tozali bo désespéré te parce que ngai naolobaka nini nasali te mpona koma nini oyo nazali nanu mpe esili te nini oyo fo nasala lisusu bino kolobaka nini nasali te bongo nini oyo siko fo nasala ndenge tosisa na question moko fiston sesa il fallait répondre mais arépondaki te ezalaki par rapport ya viol bino mpe bacteur bino mpe baprésident ndeko na ngai omoni meme soki epa bakombata okoti kaka na bakomba wana kaka otuni kaka bayebi soki na komba toza na mwasi moko azali mwasi ya kombata oyo akoma mwasi ya kombata oyo
Voilà violté. Na lobi na okapo na nina lo banini. Esika basi na mibali basangani. Bolingo za kaka. Pour ba sexe opposé. Mais pas forcé. Mais na lobi na yozo be na forcé na ndela. Eh ben le gros supérieur, inférieur à pembe na yo petit kota kuna. C'est là bonga déjà na ke na tini petit magasin mo ba préservatif. Moi si na yo ti. Na sens wana bino ba leader bo memara. On bino ba mona ba. Biko kangi pe ba tuna ba chambre. Bino ba mona ba leader le roi neti ba tout le monde ba faible. Bino ba charisme to za na ba groupe na biso terre. Obi yana combien de filles pe ayaka ka kokota groupe na pa koisa. Alera na yo ka fort. Mais moi na ndela ko sur tabi bon na kina ta na groupe na. C'est combien là yo? Na lobi na yo ke ngai moko na zo loba awa esika basi na mibali basangana il y a eu toujours une histoire ya bolingo na kati. Mais biso za na te pona ko encourager violence. Il faut ça la vraie viol. Ngai omoni ngani na loba boy. Ndenge batu baza ba victime. Il y a une accusation de viol. On appelle ça victime, il y a fausse accusation de viol. Moi aussi j'ai été violé par une femme. Oh. Même temps, je suis viol. Je suis violé moralement. Ok. Violence, c'est la sexualité. Donc, on a pendant 2 mois en prison. Pour la genre, il y a le coup de viol. Pas vrai violeur bali. Oh to condamné à bango faut pas compter boloko. Histoire dans les cas aussi de tout le monde. Nous tout le roi net nga sai. Ici ba tu ba memanga le kola neti à mon niveau na zo mona mwasi mo betoke na tine na bandal. Banda ba bandal na ba sima na ngono jaka ba locataire. Ba tine na le comment ba venir. Avec 7 personnes. Na tinel mon na banda oya Mathias Silisia Kiti 7 personnes moi na nga pour ma poussière asimi nzela ke pa na banda non n'était pas comprendre donc on a eu sérieux la route moi ça j'étais aussi victime même on a simon ça procès de la honte donc tant on a le baquet après si tout maître avocat na biso Tony Mwaba excellence au le hasard ministre na biso. Voilà. Malgré combattu, mais trop long à toujours. Ok. On se comprend. Devenir viol. Et ça, hein? Vous avez touché. Hein? Mais comment on a touché? Tout le monde ni de près ni de loin na vie na yo. Bilo bon moi ça moi copine moi kala bon. Comment ça moi 10 francs. Tant moi ça na monter na dia quitté mais comment lié mo na sali ata moi jewa. Ni de près ni de loin. Ben ni n'est pas coterie, bien une coopération, voilà. Je garde secret. Il y a des gens qui m'ont demandé pardon. Au moins, il y a une autorité, mon conducteur, mon nene, a béni avant tout le bureau là, lui, limbisanga. Comme le Tindaki. Non, le Tindaki. Na appuyaki. Ok. Parce que il y a un dossier. Tant qu'il y a un dossier, sans la vérifier, na appuyé. Mais tant on a comprendre que en dehors na yo. Il y a eu d'autres escroqueries avec la même personne. Voilà, fiston c'est pour que toi aussi ça, tu bêtement solo paye à poison, puis bimaki jusque là dans notre émission et fiston c'est empoisonné. Tu bêtes tes par qui ou bien les fausses informations au biso de Zouaki, population aussi, ils arrivent vraiment. Biso chaque semaine. Et surtout que sur au béli au côté de la moutima mabe, quand il y a une photo. Entre la vie et la mort. Naza bien, on a des poison. Moi, je n'aime pas profiter de la buzz. On a fouillé la buzz. On a la mouki na kosa. On va empoisonner. Moi, je ne suis pas ce genre des artistes. Moi, je dis la vérité. J'ai été malade. Et puis, j'ai été soigné. J'avais fait la malaria. 4 plus, c'était 4 plus. Donc j'ai été bien soigné et puis na bimi nanga bato ba linga komona bato babelate de qui a poison bato musupe bon na ngana la tango pe na chepe le entre la vie ou la mort. Voilà.
Voilà, Yvan, on a su que maintenant il y a plus date à Olympia et 6 mois ni tozala na Olympia pour que bandeko baza na poto ba Chris était mon futur na kati ya poto papa na Owen Riben et ndeko na popo du bon na kati ya Canada ba otala ba roya wana plus baza ensemble na bino ba Jean Robert Kala les savants motema mama so Nicole mama parfait que ta Paris on ba otala biso date ezani na Olympia ce jour là bandeko baya na titini. Et puis aujourd'hui moi je suis un fruit de la communication. Alors dans la communication il y a beaucoup de façons il y a à communiquer. Même les silences communiquent. Ça c'est vrai. Les silences aussi communiquent mon frère. Sémiologie. Et ça déjà étude de signes. La sémiologie oui. Voilà. Donc producteur nanga na équipe nous surtout ça organisé. Na ndimi te que pour muto ya kotala comédie à ça il na Olympia. Avec vitesse internet, il faut tout ça les publicités 4 mois. OK. Pour Nandimi pété, on a besoin de Mikili. Bah aux 15, 20 euros. Il y a rien au foot, après c'est canaille c'est déstressé. Vous comprenez? Ouais. Donc il ne faut pas se donner, de continuer à couper sa temps. Nabinemi, il y a aussi préparé. OK. Vous comprenez? On va couper sa date. Alors producteur nanga, tout chaque date essaye. OK. Avec producteur, toute la réaction, on a vu ce qu'on a vu. Okay. Alors avec l'équipe, maintenant on a changé de stratégie. Donc, bon c'est pire. Qui est pas peu bon banga. Est-ce que vous pensez à un comédien, topé Zara Yomoko, vous avez un spectacle? Non, il y a un spectacle, mais na koki ko sala monter sans pour autant inviter ma collègue nanga. Vous pensez à un coach invité principal nanga déjà. Ils ont vidé loin et sobé. Et puis tout là, il y a trois comédiens qui sont na poto pe na bano sur na ba déjà ba anso zolo. To boy tout ça le système coach ça ba demande de délai à visa pour poser biso ba préjudice sous et vous allez pour la première fois vraiment de nous-mêmes de voyager pour un spectacle quelconque. Voilà, ça c'est bien. Voilà, tout le monde Lelo, tout le monde sur la souka vraiment de ici. Ben Lelo ba rêve, il y a Fisson ça et c'est réalisé tout le monde on a pour tout le monde on somme ndenge autres on biso zala ndenge zalaki na makamunyo surtout ya mabena malamu biso tout le monde mais changement ils ont changé à chaque fois tout le monde que Fiston ça rêve venir se réaliser pour oleka otalanda kwa kofi oleka otalanda kwa wera libanda olulanda kwa jibe libanda olulanda kwa vina mene ya libanda. Non ba rêve ya moto ekokisama karaté mais si tu les là doit rêver maintenant bon on est na compte. OK. Bon biso ba oyo nanto simbata 100,000 cash out. Donc là ba que rêve nanga meilleur rêve nanga. Ils en a mon aïs na mon nzambi. Ah bon? Il va des rêves ya mon. Mais ça peut c'est bon attends ton rêve biloko nyonso. Et au-dessus là là. Vous rêve là vous la la mona bokonza likolo. Non, au téléma pe la bandaka ba dira wana. Oui ils a kotala ko sepela ils a mabeta. Kotala ko sepela total rapport sepela poto ça la moins poto ça plus. Voilà. Merci Fisson ça pour terminer. Le véritable code Mboka ya Willy Mouché. Willy Mouché voilà. Mon vieux Albola. Fiston Zala, ben joli Kuma, poto na poto mokonza Dijon. Na pesi ba grand merci na Guilhem Vutu, bande onanga tu à Dijon, na lela bino fort. Papi Mouché ni ba forcette, si dans bino tout. Na côté à Paris, na zomona Akafulex, Tommy Akafulex. Na moni Serge Mbokila, le président de tous les bana babola. Pourquoi pas grand poète Djonga, espace Djonga 1, espace Djonga 2, de venir tous ensemble. Bah merci à trop na boss David Mangaya, les beaux kilos de la République, les beaux frères de la République. Na PC ba moto à tous Sigazali, mon boss Tete Ndai Maboko Bank, na boss sanité, mon boss Eric Mandala, donc Bambote à trop, na PC Bambote. Na boss Cédric Banza, l'icône de Djobourg,
Moses Wasitu, tout balinganga, tout à sepelanga. Merci tous ensemble. Voilà, merci, ciao, ciao, mais démontrer biso vraiment fils ça c'est ta patron. Donc démontrer biso na nini. Ça. Donc démontrer biso na nini que ça patron et solo. Olobi on peut démontrer na biso nini na nini on peut démontrer on l'accepte que ça patron. Botaka bandege na ngai. Bandege na moko na moko ba sona bimina na kanini. Wala ozonvuzi. Bandege moko me baba couleur moko te. Amoni jaune, bleu, mais ba moko. Famille moko mais ça c'est l'esprit de monsieur Rouverin. Voilà, donc c'est comme sur la carte, voilà, tout ce qu'il a vu ça. Ok, merci. Et ONG Vida est lancé Bongo, opération Sunga Orphelin à $1. Alia Amela Alata, initiative de Maman Emily Setimainga Mwasinzambe. Na $1 na you, tu peux sauver une vie. Notez bien, descente et cause à la Bongo n'a pas orphelinat. Mokolo le 24 décembre 2021. Mais surtout ça la bolam livre souvenir et fondement. Même après la mort, même après le retour à Christ, Yaya Misana biso et témoigné biso liboso na Nzambe. Bien aimé, total ONG Vida a organisé activité $1 pour nos soins orphelins. Le mois de décembre est juste à la porte. S'il vous plaît, veuillez contribuer votre $1. Avec $1, tu peux changer la vie des enfants. Merci na maman Emily Setimainga Nzamba Pambola yo pour na ONG Vida. Na $1 seulement et que permettre ONG Vida bakende à collecter en bakende couper ça ba orphelin na opération meneno ba osala le 24 décembre ya année oyo na kola na moi passe mais nazala orphelin na yebi bon est-ce que o azangi baboti celui qui donne aux orphelins prête à l'éternel toi en posa to c'est ça bon $1 à pam et ko foutre la orphelin mon classe to pesa $1 ya pamba pour na bonne année orphelin azanga losote sosote fufu ya koliate to bimisa Christ et quatre to pesa na autos $1 na linga orphelin on a lobby $1 na biso ya ndena olo babwe benga na numéro wana opesa $1 no ndenga na zo pesa tout à l'heure soki ozalaka motema malamu ya kusunga tala canal malamu ya kotina mbongo na yo to le bongo na M-Pesa e-bank Airtel Money bana nyonso ya Canada to États-Unis bokotina oya koboya kopesa $1 na ONG Vida pona kosunga bana etike façon na ko papolela ye akolapa. C'est le pasteur Lité Akanda Moutakala Nankolo. Situé au cœur de Kinshasa, hôtel-restaurant Renaissance Jumeau, avec un charmant décor, un confort exceptionnel, bon rapport qualité-service-prix. Service en salle et room service impeccable. Hôtel-restaurant Renaissance Jumeau, au croisement d'Ibaya Kassavou. Avenue d'Ibaya A2, quartier Matongé, commune de Kalamou.